Ferre moto ayei na cope ne moto ya liboso yaya ngai nalingaka toyemba mpo eh, ndenge biso tokobela ye bavedine nalobi kaka na tv lelo ke non nde elala Ferre ayaki na palais lobi nango wela leki obenga mpe nanga mpo toyemba no mpe kester akufa totikali kaka na yo mpoka toyemba ah mais master mais leki no ototoyembana nanga fa yaka mpe torepete nzembo yango o oh, naza na états-unis mama pata alobi nazela lano exauce abengisi ngai On espère que ça. J'espère, mais exauce otikeli mwa temps. Vraiment, nani de la mfinda. Vraiment, mais le pain, pas pain, tu as vraiment que pas. Ankunga mpe tosala ngejo. Sikoyo fere ndenge aza nazotala kaka bebe cope na ngai mais okei nano mpa ndeko na mna bundundu sikoyo bozoyemba pe te abengaka tosolaka ah donc ndenge ezala na mpo tosala tout en tout cas so fere aye eh, nani de la mfinda en tout cas so fere aye avant toyembi na fere bana ya kabinda mbote mbote bana ya lwanda mbote ya trop Oh, petite Elisa Mbote. Oh, petite Sangi Mbote. Nalinga bango mingi na bavoi nde pas na niveau thématique. Na niveau thématique. Eh, thématique bakompetanga mpe na mingi. Mais na bavoi oui. C'était pour featuring avec. Euh, si c'est pour ça, featuring. Non, pas forcément. Nalinga non, si, non. Non, si on, tu, tu te dis que non. nga redi boye soki na bajeune oyo aza te na balingaka bango nyonso bajeune nyonso babima wana nalingaka bango bana bavoix bien nakopesa bino exemple ya ferre il a une très belle voix foza motema mabe mpo oyoka te kaka na mongonga bien fali foza motema mabe mpo oyoka te kayembaka bien euh, petit fabrigas baza ebele bapetit ebele euh, euh, héritier voix baangelu wana akendeki likolo lokola nini bayembaka très bien sauf contenu na bango tozalaka ngo nde pembeni te makambo bango bazopesa comme message ngai na bango eza butu na moi bana kinshasa bana poto mpe bana le monde entier bavaconcier mpe bavaconcière flat hotel bali center sans cadre kitoko mpo na kopema mpo na bino bato bolela luxe ya makasi bazali na mobange na salle de fête oyo ezali na 400 place confort elali awa na niveau ya deux fois te Oh, bokomi déjà Eh, nakomi déjà. Oza na beau-frère Ah ouais, c'est bon. Boya na Bali 5 heures. 7e rue. Awa ezali mpo na bafete na bino bato bolela kosala mariage, anniversaire, conférence, collation de grade, réunion ya service to ba croisade boya kosala awa boza mobimba. Mwasi. Eh, mobikisi. Tata ayoki kolela na yo. Napesi yo libala. Bongo eloko nini ezangi nalakisa yo esika okosala fete na yo? Salle eza se moko. Bali Center. Bali Center? Olobi yango, soki oyimi, nabotoli lipamboli na ngai. Te mokonzi, nayimi te. Mama, na salle de fete Bali Center, libala na yo ekoleka ndenge bayambaka Yesu na Yelusaleme. Na Bali Center, eza kaka salle de fete ya pamba? Na Bali Center, excellence dans la simplicite. C'est naturel oh. Alda. Bana ya France, bana ya Paris, tala cadre kitoko oyo basaleli bino mpo na ko se détendre avec impact na idéologie yango oyo. Solo chez Djonga Nganda Taba cadre kitoko mpo na kolia mpe komela avec euh, impact toujours oyo abongiseli bino ba spécialité ya kitoko boyeba ke kobanda mokolo ya mardi ti jeudi chez Djonga Nganda Taba bafongolaka partir ya 17h ti 23h awa spécialité ezali nde ntaba nde taba e olie ntaba ya moto na kwanga ya mungwele pilipili ya kobweta suka na feeling chez Djonga Nganda Taba awa mosala esalamaka kitoko tuna ngai nini chaque week-end babengi yango week-end live c'est-à-dire bachanteur oyo babanda kobetabeta baconcert awa mpo na kosepelisa bato lokola mokolo ya vendredi tozali na suzuki luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays oyo akosepelisa bato na bakunga ya deux fois te oza koyoka miziki oza kolia ntaba mpe oza komela mpe chaque samedi tozali na animateur ya monene ya mboka na biso congo cnn alligator bakiselaka ye calibre 12 ye nde asepelisaka bato awa avec un pacte na idéologie mpe dimanche sombele suka bisanga avec grand chanteur emeli alias demingongo bakiselaka ye lisusu la voix qui cloche ye nde akarisaka bachant mpe aza kosepelisa bato na banzembo ya kitoko na ndenge ya defwa te boyoki bomoni bondimi adrese eza kaka se moko na 45 rue na komi na paris na romainville 93 230 to mpe obengi na nimero oyo plus 33 63 54 75 181. Chers amis, bonjour. Euh, comme vous me voyez, je suis derrière cette affiche. Bailo Canto, Bailo Canto en Angola, c'est l'actualité. Lelo na yambi ah balobi quel plaisir. Kozala Liza Queen na space ya sangi goût. toyambi redi ya misi kala mingi te nazokota na kati mais cette émission je dédie na bato nyonso ya lwanda bana nyonso ya lukapa bana nyonso ya masimanimba merci à didi kinwani mosombi monene ya mabanga ya talo po sans yo me makambo esalami te merci na sénateur paolo tudilu po yo kaka moto obengiselaka biso le seul vrai producteur le producteur le plus frais yo moto obengiselaka biso bamusicien ya solo bamusicien oyo babetala bagrand artiste lokola bapapa bamusicien baza na plus de 20 ans ya carrière musicale baicone ya musique congolaise je salue vivement cette émission je le dédie à tous ceux qui me suivent je salue Xavier Lopez mon vieux Ben Willy le Gabonais Davina Telemine ingénieur Nzoko vraiment Koramuchima quoi Alvege Ouatta la Pulga napesi yo mbote Mandela Weston mon vieux cousin na ngai napesi yo mbote mingi Valdi Tambwe Rufukia Keno Mpiana Keno Mpiana mon boss napesi yo mbote makasi Malika Lora Chou babi fumbu na fumbu nde makambo ah, toleka ti King Selova manager toke na biso pa Bailo ti Bonjour Bailo. Bonjour Lisa. Comment ça va? Ça va et bon bino? Nous habillons bien, bien vraiment. Très bien. Mm. Nga pena très bien. Na kati ya Luanda. Très bien. Pour la deuxième fois na année moko. Oui, non, année passée. C'était l'année passée. L'année passée, oui. Non. L'année passée et puis tu année. Année passée tango yaki mona okutaki opération Rescatch. Oui, tokutaki euh, baza refoulé. Voilà, ba étranger. Étranger, tout et puis mais ezali malili. Ezali vraiment terrible te. Ezali vraiment terrible. Et année oyo, comment tu trouves euh, l'Angola de l'année passée et d'aujourd'hui Non, euh, petite Lisa, je pense que c'est différent parce que l'année passée, tozalaki plus na makambo ya sommation ke bato bazokimakima moye baconcert ya eke mbala oyo bato baye ebele tokuti climat bien en tout cas merci mingi na, na gouvernement angolais et puis euh, merci mingi na producteur oyo ezali bongo paolo tudilo na initiative na ye mpona kosala baactivité culturelle Pailo, tu t'es produit le 17 mm. on se produisaki na grand artiste angolais Kiako Kadhafi aza fan na opasa la coiffure avait dit à Missy mm. qu'est-ce que tu as aimé chez lui Kiako euh, je pense que eza ba révélation akozala révélation mpona ngai ah. po euh, aza jeune soki oyoki témoignage na ye azo se référer na mama abuti na papa abuti ke so badécouvraki nga eza plutôt mpona baparent na ye c'est quand même une histoire un peu euh, spéciale. Eke banda azalaki mwana moke, euh, musique wana nde azalaki koyoka epai na bango et sa maman elle s'appelle Fifi. Non seulement ayokaka banzembo na nga mais maman na sikoyo ne Fifi eke bayemba nzembo wana Fifi ye nalali te. Eza histoire moko tellement bien. Et j'avais beaucoup apprécié komona sikoyo mwana ya sœur wana akomi mbuta muntu eke musique oyo ebersaki ye na bomwana ezala lokola témoignage na ye alors ata namonaki ye naye na plaisir ya kosakana te ya koloba ke euh, toza na intérêt tosala mosala bien la preuve bana oyo babotami après base référé na makambo biso tolobaki heureusement tolobaki makambo ya bien heureusement po aza mwana akoti classe lelo akomi mbuta muntu euh, ntango azosala témoignage na nkombo na nga obe na banzembo na nga ezo kobenda mpe bato bayoka mais ye asespire pati toyoka na ti bango alobaka nini ezoloba makambo mabe lokola balibala mwasi akobala batalaki na bizaleli je pense que eza fondamental Voilà, euh, ça, je, je voulais euh, profiter par rapport à ça. Euh, ndenge tomoni bino na même podium na Gap Kadaf ah. esuki kaka wana ou boza na featuring moko bokoki kosala ensemble ou bien eza kaka production justement ya Paulo Tutu akabo donc esuki wana non on verra ba projet tant tokoma bana leo na toyebisa ba idée ba idée Bailo, j'aimerais qu'on parle plus de la Casa de Compte. Avec plaisir. La Casa de Compte, avant bah, départ, euh, donc avant, et à un moment donné, il y avait eu des départs dans la Casa de Compte. Oui. Mais on a remarqué ceci. Bino Mozaï Papa Wemba, tout le monde connaissait Reddy Amissi. Tout le monde connaissait Stino Mubi. Mm. Tout le monde connaissait euh, bah, Janana. Mm. Mais à la casa de compte, tout le monde dirait bazar renfermé. Quoi. Bato bakendaki liboso na bango, ils ont eu la chance, nyonso nyonso bayebaki bango, mm. kingani kingani. Mais un musicien lelo toyebi bango te. Qu'est-ce qui se fait Est-ce que lokola ba départ esalamaki bayilo alobi que na ofula esu mutu te bazalaka bongo bayebaka que bayebaka kaka Reddy na équipe na accompagnement to eza que bango moko nde c'est le problème ça cloche où yango wana oso répondre déjà na miziki miziki mpo ozala musicien ezosenga mwa bacritère fo ozala courageux fo ozala euh, surtout courage et puis koyeba koaffronter après fo oyeba komisala ozoloba nkombo ya papa wemba mais lenkuru apesa bino kaka idéologie après yo moko na moke na yo il faut odeveloppe idéologie wana elingi koloba biso ntango bazwi biso na viva la musica tokendeke télévision tozozela autorisation epai lenkuru papa wemba te lokola toza bamusicien toza oblige chaque dimanche toleka na tv mpo na nini mpo bato bayeba ke tala bamusicien papa wemba azwi ya sika bango oyo papa wemba papa asi azwi biso sikoyo bino moko fo bozala na courage ya komisala oyo yanga baza na bango na courage wana tosi tozwi bango bango baza répétition ndako ndako rep concert ndako ndako répétition fo boyebisa bango wana eza culture ya musicien te musicien aza motu atambolaka mingi alukaka relation ya koluka afabrikaka ya kofabrike ah, omona mpena sere mo boyebani na bino ye te mais ah, otuni kaka nini sere yango komini liza asere ah, yango aka bien ah nani o journaliste ah esalaka kaka mbo mais oui ozo provoquer relation liza mpena boyi kutu mbota enda nango nani ovema ndi yango abi te nayebi ete mokoso mpena okutani na ye mpena ah bonjour ese ah bonjour eza nani selizo oyebi nga te nga koma na mandiaku na nga na pioka mbo ah bonjour deux fois trois fois quatre fois moko mosusu ozotuni kaka sere ozobanga yo lobai nanga koma ozotoma ndiango te déjà sere ayebi donc faut courage faut bino bostimulaka bango que euh, boza redi te Reddy mpo akoma Reddy, il a fourni aussi des efforts. Ah, bino bokovanda na bino te neti na confort mpo Reddy ayebana eke bino bokosala effort te mpo boyebana. Non, so boyebani boza na avantage. Moto soki amoni yo akosala no makambo ebele eh, ebele, akosala yo projet, yembanga, tokanga foto, adepane yo mpo ayebi yo. Mais so ayebi yo te, okoya mpe na concert ya Reddy, baotuna yo nani, ye mokomi yo nga chanteur ya Bailo ome ye zala libana, moto ya biro akomi yo tia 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 chanteur ya biso, chanteur ya biso. Donc wana eza mpena nga te madame. Courage edépendaka epai yo outi na ndenge ozali, objectif no ezali, olinga okóma nani, étage nini ozali, olinga okóma na étage nini. Mais oredi aboyi kofula bino, mais ntango nazwi oyo lisusu na pembeni na nga, ofula Fulama nyonso nza yango wana. Biso ntango papa bazwaki biso kaka kozala pembeni na papa, ma nde tofulami. Est-ce qu'ils ont eu la chance La chance, c'est ça que de j'allais faire aussi l'album? poser. Ouais. Ils auront cette chance de faire l'album pembeni ya Reddy Amisi? Mais wana nyonso na comprendre bino, mais le mona comprendre te. Nayoki to biso facteur awa, fozala na courage Bah, parce mpo que oyeba koaffronter na nzembo, mais fo oyeba mpe kocompose. Ye soki nzembo ezala ndeni ya neti okende na classe, oza nozoba, ozwi bakabelo point apo olataka blebla, apo okende classe chaque jour, non. Donc jusqu'ici Nanu moto aproposanga ntango nzembo te. baproposa yo nzembo te, yango ti lelo. Yo soki oyebi banzembo na bango, tunaka mpe bango, loba me bovai na ye mikolo ebele, patron na alobi ata mokolo moko te moto aye na cassette na ye avie atala mwa oyoka nanu bongo opesanga point de Peut-être que vue na Bailo ye. fait peur. J'allais aussi Non, demander bon, par rapport à ça, naza danger moko militaire. te eza un jour comme toyebi ke boza bamonument vivant, mais danger moko te eza na futur mpona bango concernant silence na bango ndenge baza na kati ya groupe? Oh, wana nga te naototuna yo, naotoyebisa yo ke vie ya moto edépendaka na ye moko, courage na yo, eloko nini olingi osala, eloko nini olingi epai mpe olingi okóma. Soki eza no moto ya silence bongo, likala so otyango na zelo, ekóma ya poussière ata eza ya moto. Soki osali no effort te, nana osalelo effort oya oyebana ndenge nini? Ata kutu olobi makambo ya nzembo, yo oyebana te, nana nga osomba nzembo na yo? Babana nde na koyebana, sala effort oyebana. Soki oyebani, mokolobisa nzembo na yo, olela ata Didi Kinwani, oboyaki ata ayebi yo te, okozala mosu mwa soviétique liza wana, nani moto alobi komo nanga di kanisa ya tama yo courage te. Donc lembele ya balembele bato ya bongo, soki azwi mwasi, atoka mwasi wana fo akima, parce que obimaka te, okende eloko te, moluka oyebi te, TV okendeke te, radio olekaka te. Sikoyo bato ya bongo basentatron. Juste une question encore par rapport à ça, parce que eza bato ozalaka na bango, eza mpe parfois na bato mosusu bakozwa grâce ya kolanda yo na batélévision, bazalaka mpe na posa peut-être ya kozala pembeni yango. De quel critère oyo Reddy Amisi arecrutelaka bamusicien? Eza critère mo simple. So oza guitariste, beta lokola bapepe fe, lokola baRigo Star, ezala na mwa rapidité, ezala na connaissance ya bajazz, ya bareggae, yango wana nde critère. So chanteur, ayembaka lokola toyembaka na ndanga Nzambe, yemba, yeba accord, yeba do ré mi fa sol la si do, et voilà. So oza na voix no ya kitoko, yango wana critère. So oza guitariste, ezala na mwa connaissance, yango wana bacritère te mama. Connaissance elingi oloba beta na nzembo ya Franco obeti, beta na nzembo ya Bob Marley obeti, beta na nzembo ya mundele moko obeti, nde connaissance. Doigté, Pepe Feli, Rigo Star. Bailo, à un moment donné, il y a eu des départs dans la Casa de Canto. Oui. Et bazali koreproche yo makambo ya mbongo, ke Bailo bacontrat, so azwi bacontrat, biso toliaka te, et tout et tout et tout. Et qu'est-ce que tu fais pour que l'histoire ne se répète pas? Non. Na bana oyo oza na bango sikoyo. Question eza bien posé, mais bao balongwaki bazwi mbongo yango koleka nga? C'est ça la vraie question, parce que kolobaka ke mwasi oyo abotaka te, c'est bien, mais mwasi oyo ozwi aboti eza bana boni? À partir wana nde toya oyeba nani azoloba vérité, parce que kolobaka mwasi nanga abotaka te, yango tokabwana na ye, c'est facile, mais mwasi oyo oboti, oki obala, fo tomona sikoyo ke non, ye abotaka te, mais oyo nazwi sikoyo, tala, aboti eza bana 4. Sikoyo groupe oyo balongwaki mpo na nga baza wapi? Basalaki groupe na bango mpo bazwaka mbongo na bango moko, non ya ebele, non, ezali wapi? J'en sais rien. Ah. On n'en sait rien. Donc, eh, mama mosusu toyokaka kaka na mosika ya lokola badidi kinwani ah, yo ozokanisaka mpo aza didi kinwani yo fozala sone non didi kinwani aza didi kinwani yo oza yo ndambo bakopesa yo s'organiser na mwa ndambo wana kotalaka didi kinwani te mpo didi kinwani mpe mpo akoma wana awuti na banzela na banzela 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 mpo akomi mpe akomi yo mpe mpo okoma wana il faut oleka banzela banzela soki obandi koenvie vie ya didi ekoma ya yo sala nanu mpe eloko no ya diama ya yo moko comme ça hein? ozwaka diama okoma lokola didi okomona yo moko ke koloba eza facile kosala ya difficile. Voilà. Euh, Bailo, 20 ans na papa Wemba. Ah. Comme chef d'orchestre. Chef nasala ye ba 12 15 ans. ans, 12 ans. Ah, ba 12 15 ans bon. Mais pourquoi ça a pris du temps vraiment Esali 20 ans, mais tout le monde donc je vais juste revenir par là. Ah. Euh, osali 20 ans na papa Wemba, tout le monde eza rare. Euh, Eza rare vraiment na ba musicien mosusu ya Ya lelo. lelo. Basala 20 ans na Kowumela musicien pembeni moko ya na kati leader. ya orchestre moko. Euh, soki tokoki koloba lelo Reddy azali fruit ya patience. mpona ko bon tokeka justement na question de Lisa auti kotuna par rapport ya départ ya bamusicien esami na casa de canton soki lelo bamusicien bazolongwa na baorchestre eza di ya quoi eza di ya manque de patience ou eza di eloko nini si c'est faut On dirait que na répondre. apesa bango apesa bango euh, apesa bango conseil ya koyebisa bango nini na toloba non kaka ezaka question moko otuni olingi okoma lokola didi kinwani na deux jours c'est pas possible lokola yo olingi okoma lokola didi kinwani na deux jours c'est pas possible olongwe mpo osala groupe na yo ya diama okoma lokola didi c'est juste ça babenga yango ozo envie motu olingi nakokota nakozwa nakobonga c'est ça la difficulté Bon, ya, Bailo. ya bajeune il faut patience na eloko nyonso madame patience efutaka 20 ans mpo omonanga boye 20 ans mpo nakóma bayeli mais soki oye kaka puis 20 ans produit oyo ezoproduire parce que ba 20 ans mosusu ezali owumeli me ya pamba oza improductif oproduisaka te oui faut kosalaka Ouais, différence différence, c'est ça, 20 ans de po bato travail. mosusu oyo ngai nawumeli oui mais ocontribue combien contribution eza combien 2 1 20 ele mosusu rien owumeli oka pamba mais ozoloba trop fala towa ebele donc euh, bamisio bazolongwa lelo une grande partie omonaki vie d'abord es'accéléré mwa mingi vie ekomi mwa un peu accéléré bato nyonso balingi bazala na standing c'est-à-dire naza na kar ya bien momi ya bien ndako ya bien tout ya bien sauf moto wana azotala te ke baninga ozomona bongo bamosusu basali deja 40 ans mpo bazala bongo neti nga lelo ba 30 kingandi mpona koba bayilo et puis non seulement 30 mais rendement na nga na kati ya orchestre omona cv na nga eza bato mosusu cv zero awumela nde kaka pamba asala nzembo moko kala yango wana kaka nde alobaka donc difficulté eza na bajeune ebele alingi nakokona mbuma Nakoluka. na ebota na ebota me na ta moke so olobi neno zila moke a te eloko nga nazosepela ntango bazokende osala sikoyo baorchestre na bango ah naolela ngo mabe ah, ah naolela ngo mabe naolela ngo vraiment C'est la cerise sur le gâteau. mais comment okopekisa motu te ye azomonaka ye aza na bafere moko boye mbongo yo ozopia ye te ye asalaka d'abord nini combien de bato bayaka otale rendement na eza combien koexige mbongo c'est bien nga fu bopianga autant mais yo bato bayaka otala combien na ba bato bafutaka tike badidi kinwani no bayaka combien Zéro. basi boni bayaka otalo na concert donc ntango oza exigeant c'est bien en plus olongo lisusu biso tobetelo mabongo lokola biso toza incapable ya kopesa oyo ozosenga epa oke nsima tokomona sanzema tokomona mpenake non ozwi ba 10 fois alakisa banguba ata mpena na kolia badingombe na mokolo mais nzoka eza le contraire bazomona bajeune ebele fo babombana mingi na baorchestre baorchestre eza maison mère ezo ezocouvrir yo elokola bale boza ebele Oui. moni donc ata faute esalami moninga mosu akoki kocouvrir Voilà. orchestre eza bongo Ata osali 5 ans, yo obimisi no nzembo te, mais orchestre ekobimisa nzembo moko ya bien et remonter orchestre, yo mpo oza remonter. Mais ntango yo olobi o se démarquer, eza mabe te. Osala album na yo, public ezali kolinga eza ya orchestre epai yo outaki. Soki epai ya JB, eza ba fanatique ya JB. Soki epai ya Wera, eza ba fanatique ya Wera. Soki epai ya Reddy, ba fanatique ya Reddy. Soki epai ya Koffi, ba fanatique ya Mopao. Ntango yo ozolongwa, ba fanatique ya Mopao batikali. Ba fanatique ya papa batikali, ba Orlando te. Yo ozali nde musicien ya papa Wemba. Bango bazali kosoutenir yo mpo ozali na orchestre ya papa Wemba. Ntango okende kuna ozali na na fanatique te. Obimisi nzembo na okomi okabela bana na bino ya quartier, bakamwana otanga na bango, bapeti moyo mosusu olingaka ye, balingaka yo te, obengi alo Liza, ah, nabimisi album yo ozwi te. Donc je pense que euh, proverbe moko elobaka na bamangala, mwana so alingi kotia mosapi na moto, tika ye atia, soki aziki ye akoyeba ke oyo ezalaki moto. C'est beaucoup mieux. Bailo Kanto, liboso ezalaki soki obimisi album, banzembo nyonso eyokani. Eyebani. Nyonso eyebani, nyonso tobini, nyonso, nyonso, nyonso. Mais il y a eu un moment oyo ekomaki so obeti album, neti par exemple na Likelemba, toyoka mingi mingi euh, Majeko. Majeko moto eningisa Majeko et tout. Na compteur à zéro, mingi mingi assistance sociale. Te na compteur à zéro. Compteur à zéro, Compteur à zéro, compteur à zéro nyonso, ba Aziza, ba Ah, Aziza ezali na compteur à zéro. Batambara, ba Non, on dirait Aziza. Bon, Aziza, écoute. José Ngwaka. Bah, il écoute. Kuna album mobile. S'il te plaît. Bon, Aziza lelo eza mutu c'est ah, yo kutu Aziza. So des ozomona epesi na na terme. Oyeba ete ezali na compteur à zéro. Voilà, na yeba ete ezali na compteur à zéro, voilà. Epesi na terme ah, yo kutu ah, Aziza kutu azonga na sika. Est-ce que tu comprends ça? Voilà. Qu'est-ce qui se passe maintenant na temps ya liboso na ya temps oyo ya sikoyo? Ah, mais évolution mokili mokili ezobaluka bato bazochange bato na ntango ya kala bazali na temps apparemment lelo bazo na temps mingi te baza un peu makambo eleki ebele ba trop surchargé euh, makambo echangeaka chaque 5 ans chaque 10 ans 5 ans makambo bosalaki avant 5 ans après makambo echange banzembo eza kaka ya redi te phénomène oyo elobi eza kutu nga te eza phénomène moko ezotraverse presque nayebi te so bamusike mosusu mais pa na biso eza trop flagrant banzembo oyo ebimi ngai naobenga bato kutu lelo génération album c'est-à-dire mais bajeune ebele babimi balongwe elonge na baorchestre mpo enosala baalbum mais tala baalbum yango ndenge esali est ce que epesi résultat bango baza kokanisa bango nyonso na réponse non ah non namoni kaka banzembo ya Ferre na Fally mutu ezosala mwa se démarquer mais bazalaka Ferre na Fally te baza ata ba 100 oyo babimisaka banzembo vie yango ebimi vie o troisième nzembo mais troisième nzembo nayebi ata ya liboso te eza phénomène bajeune ebele baza mpo na nga baza phénomène album baza kokanisa ke lokola album ya JB esimbi yango wana aza JB ah, lokola Bayelo asali prudence esimbi yango aza Bayelo quelque part eza vrai mais faut temps na yo ezala faut temps na yo vraiment omona mpena ke sikoyo nabanzi nakosala bon oyo ezosimba te lelo eza kaka tozotraverse période moko très difficile bato nyonso oyo oyebi na Congo babimisi baalbum na bango esimbi te oh, comment ça oh, eza communiqué na ndenge nakokota songisongi te mais banzembo ya bato nyonso ebimi awa esimbi te mais oui ezosimba su te banzembo nyonso esimba su te soki tosisi bamusicien nyonso kosimba ça dépend ndenge bino ezosimbela biso kosimba album voilà biso album biso esimbi esalaka 2 ans na hit-parade 2 ans prudence esala 2 ans na hit-parade euh, bamagie wana esala ba 2 ans na hit-parade ba fait de l'amour esala ba 2 ans na hit-parade ba banzembo ebele banzembo moko oyo ya Wera abimisaka boye nini euh, kibwisa mpimpa esalaka 2 ans on peut dire que na bango bamaya doit se démarquer c'est Fally Ipupa je ne sais pas naopesa dans l'ensemble po question eza ya koma motu te naolakisa so boza 10 po bomonaka eloko esimbi fo ezala 9 ok. Mais soki eza kaka 2 moto ezosimba, 8 ezosimba te, nandimi te eza mpena yango wana nde tokozwa kwa modèle. Ata na classe, so bana 8 bazwi te, kaka 2 bazwi, tokoloba te école bien? Non, je pense pas, à moins yo ozala fanatique ya 2 bana bazwi. Mais biso tozoloba na école, okomona ke bagrand nyonso baza kobimisa banzembo ezosala 2 ans na marché, eza su te. Tous les grands baredi banani na ntango akoma bato mosusu te, mais oza déjà na idée, tous les grands bapoisson monanga, banzembo ekomi bagroupe, ekomi 2 mois embadi, 3 mois embadi, 6 mois embadi. Or bameme bato wana bazali na banzembo, betala nde banzembo lokola ba ekatiaka nga vraiment emawa tru, nayebi te ndenge fota ndenge ewumela. Jino bokana yaya na Isaye na ya sila ose na yo anga nakomi ata obetango lelo okelengi nango pene eza. Me banzembo ebimi ape bajino embadi. Donc il faut quand même bino bachroniqueur bozalaka ba trop fan te, botalaka makambo ndenge ezotambola. Nde napesi bino awa ke nde nini santa yeyeye santa zalage efanda 2 ans na Hit-Parade, mais nzembo nini oyo ya bino, oyo ya bino na bajeune na bino evandi 2 ans na Hit-Parade? Nzembo nini? Biso baréponse eza ya Bailo Kanto. Non, po bokanisaka te ke po ekweli Bailo. Voilà, moni yo moko sikoyo baoyo apres elanda ye liputa esali mpe 2 ans. Omoni bamisu mpe baza susu okotanga nanga bato ebele babimisi baalbum. Donc eza période tozotraverse, période ya mwa bien mingi te. Musique ya Congo eza neti na mwa crise, ezotraverse crise moko boye, mais toremonte na biso. Mais eza kaka Bailo te, eza bato ebele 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 ebele. Voilà, donc nous évoluons toujours comme ça dans notre émission. Question, moi, j'ai besoin, dans un pourcent, de poser une question, moi, c'est même pas par rapport à la musique, par rapport aussi à la vie. Est-ce qu'il y a eu des moments forts dans la vie à Reddy Amisi? Un moment fort? Oui. Des moments forts, des moments où il y a que non, que moment de faiblesse et moment fort. Ah, moment difficile. Ouais. Ce que ça là, la vie à mon maman, yo ezala te. Na vie ezalaka les hauts, les bas. Ezalaka deux parties. Likolo na mabele. Liwa na vie. Quels sont ces moments oyo affectaki Reddy Amisi makasi? Oh. Nga sikoyo naza bongo te, nga aza na philosophie moko. Makambo oyo esimba te, naloba yango te. Oyo esimba. Yango kaka naloba. Oyo esimba kasi. Oyo esimba, mais je pense que naza l'un des artistes oyo basala tour du monde avec l'Inkuru. Tour du monde quand même, faut pas déconner. Tour du monde, c'est-à-dire osali États-Unis, osali Australie, osali Europe, osali Afrique, osali Asie. C'est pas donné à tout le monde. Banda bu jeunesse na nga, nazalaka na bamoment ya bien. Nakoti na 1982, naso na 20 ans, album na nga liboso, mokonzi na nga yembi yana plein, yana plein, nakomi na. C'est une fierté quand même. Papa, c'est pas n'importe qui, aza grand ya bagrand et que aza obligé tayemba nzembo ya chanteur moko tokota na kese na esika. Non, aza obligé te. Azotala na ndenge oyele biso, oza na yuma ale biso, oza mosenzi, ofinga ye kala te. Il était pas obligé po asa mona déjà makambo yango ebele, bafingifingifingi ye na bamisi ebele balongwaki, mais eki ayembi yanga sa yebanga, vraiment j'étais flatté. Mais babien eza ebele, babien eza vraiment eza ebele, banaissance ya bana na nga awa, babien eza ebele. Badéception eza, mais na préféré naloba badéception te, po ça fait partie ya vie ya motu. Là mosusu po obonga, il fallait passer par galère. Bailo Kanto, quelle est la différence entre l'époque de Reddy Amisi et l'époque d'aujourd'hui? Différence ezali ke na ntango biso toyai na baproducteur, lelo producteur aza. Na ntango na biso bazokipe, bazocompte artiste musicien na bavaleur oyo ye azodéfendre. Ce n'est pas le cas aujourd'hui. Na ntango ya kala, mpo balekisi na télévision ou bien na radio, il faut ozala na mérite, faveur te, mérite. Ce n'est pas le cas aujourd'hui. Na ntango ya kala, mpo okoma chanteur, il faut ozala obotama chanteur. Lelo te, lelo tu peux t'improviser. Oza kaka bo pakoli mwa mbi, ah moto aka bo, ah okomi no mpe chanteur. Euh, na ntango ya kala c'est impossible, ata oza bo lukuta okokoma chanteur te soki obotama te. Lelo okozala no mpe danser, babisi ah moto abina bien, akoma no chanteur. Hein? Pakola mwa mbi okomi chanteur. Tu vois, tu peux pas euh, tu peux pas devenir un chanteur na ntango na biso. Tu es né chanteur. D'ailleurs, soki oyoki bato nyonso bazali bavedette na ntango na biso, soki balakisi yo vedette, bakoloba no teka yeboyemba te. Eh, fa yeba oyemba parce que kuna ezalaki mérite. Lelo eza faveur. Boa na chaîne moko te, boa na 41 chaîne. Donc okopesa mwa avocat na yo balekisi. Biso na ntango ya kala ata opia avocat. Soki eza kaka Madimba Jazz, nzembo eza bien te. Eleka te. Boloba nada. Nada, ouais. Ah, nada eleka te. Ah, eleka te. Ata oyebisi ya bu o na escalier ya suka o soki nini eleka te. Donc différence eza mwa mingi. Biso na ntango na biso tu peux pas t'improviser chanteur. Mais lelo ba ba chanteur improvisation baza ebele. Ozomona pena aza ne chanteur te. Mais akoma chanteur. Eh, baza ebele mais na ntango na biso kester okomona eteka ye boyemba te, eh, likinga okomona teka ye boyemba te, eh, espérant papa wemba, evoloko, bozi, carlito, tout wana bango nyonso otie bango na micro ozosentir kekeba. Soki oke mpe mwa liboso kuna bavie ntesa, ozwi bavie samangwana, ozwi bajoski, ozwi bauta mai, so bayembeli yo mama faut sentir bena chanteur. Mais oyo lelo oyo moko ozomona wana, mais nde totuna akomaki kuna ndenge nini, akomi vedette monene ndenge nini, ndenge azoyema mabe boye. Mais mosusu eza technologie, mosusu eza opportunité, mosusu donc bachanteur ya kofabriquer babimi ebele, bamisia ya kofabriquer mpe babimi ebele, avec tout chemin mène à Rome. Je voulais juste apporter par rapport à ça. Ntango bato nyonso ozalaka na bango, la plupart bango nde baotika biso. Ntango Redi Amisi azwaka parfois nouvelle ya papa Lutumba atiki biso, aza nouvelle ya King Kester atika biso, azwa nouvelle makasi me nayoka to oyebisa type nayobi ozoyebisanga. Naza un peu grippé, constipé. Ah, d'accord. Koloba ntango ozwaka nouvelle ya King Kester Emene atikaki biso, ya papa Wemba, ya papa Lutumba, donc les uns les autres ainsi de suite, en tant que Redi Amisi moko ya bankali oyo azala na bango, esala ko koma ezalaka ndenge nini mpona kosurmonter? Moza triste, oza vraiment triste, oza malheureux. Omona ke baprêtre lokola bawana batiki yo. Eloko tokosala justement, korespecter mémoire na bango na misala bango basalaki. Bakulutu lokola ve Simaro. Tu aimais beaucoup Simaro? Beaucoup, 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 beaucoup. Bato bayebi nasalaka kisefe te, naza vraiment motu bato bayebi ke omoni bato nyonso basala mosala malamu. Soki oza journaliste, osala mosala no bien, balolula mpe moninga basalaka bien. Na musique mpe eza bongo. Nga alingaka Carlito mingi, naolinga ve nsima bato nyonso basalaka bien, nalingaka bango, vice versa ve nsima mpe alingaka nga mingi. Alors kotika biso otikali kaka ndenge eza wana, attriste. Et de temps en temps ozoyoka mongongo na ye, makambo aza koyebisa yo ya baconseil. Mwana bwanya ezalaka, fo kosala makambo kaka mpona baninga basali te. Sosola, kanisa, loba makambo eza na nzela. King Kester mena ye atikela biso modèle na Viva la Musica, eyembeli wana ya bien wana togarda. Donc je pense que esalaka biso vraiment mpasi mingi na motema. Eh ben, quand tu regardes la musique d'aujourd'hui, les jeunes qui évoluent aujourd'hui, de qui tu es fan? Que ce jeune me plaît beaucoup. Oh, baza mo. Celui-ci, je le porte dans mon cœur. Nalinga bango mingi na bavoix nde, pas na niveau thématique. Na niveau thématique te. Eh, thématique baconvaincanga mpena mingi te, mais na bavoix, oui. Si te faut featuring avec Si te faut ça featuring. Non, pas forcément. Nalinga. Non, si, non. Non, si on, tu te dis non, que non. Nga Redi boye soki na bajeune oyo aza te. Aza te. Na balingaka bango nyonso, bajeune nyonso babima wana, nalingaka bango bana bavoix bien. Nakopesa bino exemple ya Ferre, il a une très belle voix, foza motema mabe mpo oyoka te kaka na mongonga bien. Fally, foza motema mabe mpo oyoka te kayembaka bien. Petit Fabrigas, baza ebele, bapetit ebele, Héritier. Voix baangelu wana akendeki likolo lokola nini, bayembaka très bien, sauf contenu na bango tozala bango nde pembeni te. Makambo bango bazopesa comme message, ngai na bango eza butu na moi. Mais bavoix, batalent, non, y a pas photo. Baïlo, en parlant de Fabregas, lorsque tu as eu la nouvelle, bah, sûr que Baïlo Fabregas ayembi nzembo na yo moko, qu'est-ce que tu t'es dit, quoi? Non, d'abord avant abimisa, yaki epa Asengaki? Ayebisanga mpe nasala nini mpona bimisa banzembo na biso. Esombaka carte ya 10 $. Ah, kaka carte ya 10 $? Ah, ayebi ti ye moko takamwa fika carte nga bi mongo ngosala nini neti mwana moke bongo nakosenge neti ezaka symbole. Sombaka carte ya 10 $, otyeli nga na unité, ekoki nango ti sikoyo elekela ye. Bo ye mpe azalaka même témoignage que Kadhafi. Ah, Kiaku. Kiaku Kadhafi. Kiaku, ah. Ye mpe même histoire, ye mpe mare na ye moto alingisa ye nga. Ok. Ah, les femmes adoraient Reddy Amisi, on doit dire. Oh, ye mpe mama bino. Papa la ngai. Ah, ye papa bino, tu vois. Donc ye mpe mama bango moto aza kolinga nga mingi, ayokaka nga mingi e influence mwana ye. Alors ntango namoni ye, mbala mona akanisi kutu mare na ye ke ye Fabrigas, mwana lokola Fabrigas nakosenga neti nini, aza lokola mwana na ngai ya liboso. Nayebisaki asomba carte, yaka nango, esombelinga carte et puis nayebisi: oui, interpréter banzembo soki olingi, tiaka kombo na ngai na SACEM. Ibanga. Non. Ah, oui, Ah, kombo na SACEM. Na SACEM mpo na droit d'auteur, mpo bakomaka te compositeur, interprète, arrangement boye na ntango okoma lere ya compositeur komika Reddy Amisi so mbongo ekoti nga nazwi yanga. Bon, la source d'inspiration ya Reddy Amisi ezalaka nini? Ta de tovandi kuti. Oh. Tu Si peux c'est commencer ça, à écrire. Improviser, oui, improviser le moment nde tovandi mpe comme eza source d'inspiration na yo. Ok, ezalaka comment donc? Yango ti nakendaki na Luanda, namoni bana basi kitoko ya bajournaliste baye na hotel na ntongo kotunanga makambo o radio olobaki boye, mosusu ya solo, mosusu ya lokuta. Na répondre kaka e bandeko bango nde bapanzi sango na suka koboni nalalaki mwa retard, balingi koyoka te. Nabondeli, nabondeli, balingi koyo, basusu babengi Kisasa o Didi Kinwani kote yango wana tv nanga. Un coup de chapeau, c'est passé comme ça. Ça se passe comme ça ici chez nous, voilà. Donc nasala na ngai effort te, natalaka kaka oyo namoni. Milieu étudié kaka Ah, te. nayebi. Mwasi abotaka te, azolela. Ah, ngai nayokaka kaka komba bana epa bavoisin, nkombo ya bana ayokaka se ya bavoisin, oyo ya ngai nzapa nini, loba nayeba. La chanson de Dia Loubé Lumbila. Voilà. Prince Albert Lumbila. Prince, le prince. Donc nasala pene effort te ya koluka basujet nanga. Bomengo ata kala, bomengo ata kala, nakozwa nakokoma lokola so otali Didi Kinwani ndenge aza wana, ozoloba anga mpe jour nakoma ata lokola bango, oyemi nzembo te. Donc nasalaka pene effort te ya koluka nini ifo naloba. Nayembaka nde bana basi vraiment mingi te na ndenge na bino boyemba lelo. Mais nayemba bafifi, nayemba bazakina. Bazakina, une très belle chanson Ah. que j'adore. Mais nalongola ye bilamba te. Il n'y a Lokola pas une bino. histoire. Non, lokola bino ya bino eza so nayembi yo, faut na déshabiller yo mpo esimba. Biso mpena oyemba mwasi na bilamba na ye mpo bamere na ndako bayoka soni te. En parlant de Didi Kinwani Bailo, le clip, il y a Vérité Kinwani. Non, loba nanu nzembo, clip eza Non, rien. Nzembo, c'est Loba c'est une nanu. chanson qu'on adore. C'est qu'on a- Didi, Okama Loba na C'est ngai. qu'on a- c'est qu'on a dit. Oyebi nga se beta matolo na betaka na nzembo wana. Ah, tunaka kaka ke oréfléchisaki nini. Nini mposa po eza nzembo nzembo po wana, clip c'est voilà. rien, clip eza ye Une très moko. belle chanson. Ye Mais moko le aza clip, wana. ti lelo clip. Ah, wana nga te. rien. Wana nga te, wana faut tuna ye. Ah, aza cousin na biso. Moi, je lui ai tuni ye. demandé la fois passée, il a dit, ah, ça la clip. Je dis, mais bah, ça la remix, ça nzembo, to basala clip, Ndenge ça moko kaka kaka. lobi que Ndenge moko kaka. ndenge ozonga kini, sala clip ya Vérité Kinwani. Attends, Betanga mais trop. papa Rochoro asalaki coffret ya banzembo na ye na Brazzaville, abandela banzembo ya sika te, ayembaka te te bolingo ye kabwani ye tina liwa. Bana basi mosusu baye basali eloko ya sika. Ser Mbili Abela oyo tosala bacoffret na ye, babeyanga baya yambanga na ye maboko polele. Donc eza na ngonga te, eza kaka ke ye moko cousin lokola. Alobi akobeta se te. Mais nga susu nange ezalaka ke nakanisa ko otuna makambo tuna alobelaka Didi. Est-ce que ayokanga? Est-ce que asalela yango? Lui il a dit qu'asalela. Ouais, c'est ça la vraie question. Est-ce que yo posangaka asalela? Asalela une partie. Une partie. Partie mosusu asalela te. Partie mosusu asalela te. Didi Kinwani mon parent, partie mosusu asalela mon oncle, partie mosusu asalela te, partie oyo osalela te. Soki osali yango esala bato bien. Mais le clip, on espère que lorsque na lopango na ye aza na bavoiture lokola garage, ndenge okoloba ata mokolo moko te. Bon, Pierre, Pierre aza wana. Difficile na vie ya moto. Difficile na vie ya moto. Pierre, boya kozwa role soyo, bobenga bajournaliste wana, tosala te eyo ezokuteni na moto lokola Didi Kinwani. Ça ne coûte rien. Donc eza kaka mwa rappel lokola yo ndeko na biso oza wana, Liza, oyebi so ebimeve ezalaka te, baimmortalise yo, bato balingaka nzembo wana. Et puis bato bayemba badidi Kinwani baza so 100. Mais vérité Kinwani eza moko, vérité Kinwani yaka moko. Forcément mosusu eza ya flatterie, mais nga sikoyo na flattaka te. Oyo ozala moto ya liboso ayemba Didi, yo moto oyela biso Didi. Nga nayela bino ye. Quand tu vois que bato mosusu bakoma kos'accaparer na ye. Esala rien, ezalaka bongo. Ça te dérange pas? Non, mwana nyonso, ata yo ndenge oza lelo, ntango baza koboko yo na famille, père no ntango azofuta mbongo aza ye moko te. Mais banda okoma oleka na TV, ekoma o nièce na nga, o cousine ya biso, ao mwana sere na ngai. Donc plaisir ezaka ya famille na yo. E Didi mpe lelo, ntango bato tu bakomisi ye ndenge akomi wana, nga nayoka plaisir mpo nga ntango nayembi ye, nanu bayembi ye te, et puis akomi na mbongo wana te. Donc nayemba ye mpo na mbongo te, nayembi mpo aza cousin na nga, ndeko na nga propre. Balobi la charité bien ordonnée commence par soi-même. C'est comme si Nzambe ayebisa ye nga yemba. Oh, mais nga azalaki motu natanga na bavillage kuna, ye mpe atanga na bavillage na Masimanimba. Je salue les habitants de Masimanimba. Hey, en Angola baza ebele. Oh, bata magie. Bata magie. Bana Masimanimba nyonso. Balobaka masi te, magie. Magie. Bana magie. Bana magie, mungu epesa bana nyonso mbote. Mbote. Napesa bana nyonso mbote kuna na Bwala. Na secteur ya magie. Kuna na Kwilu. Donc non, l'histoire ya Didi, je pense que bato tu bayebi, eza cadeau ya Nzambe, aza frère. Tosala yango mpo nde toza koyoka mpe bakadozo mwamba nani oyoka kuna, Chacho Mbala, nani oyo fu bakombo wana ezalaka ebele mpo so likambo ezwi yo, so obeti kaka kokokoko, ah, nani epa Chacho nini oredi alingi nini, pneu nde toboki, ah, petit upesi nini wana, pneu wana obaluki boye, kokoko nani wana, o pa Didi, nani aza wana, oredi alingi nini, o voiture, ah, bokabela ta car wana, wana mosusu wana edemaraka bien te, wana bopia yango. Omoni mpo yo mpe ascenseur emataka mpe ekitaka, babukaka kaka eloko oyo okoni. So okonaki rien, mama, okobukaka rien. Yo baparent na biso bakotisaki yo classe te, lelo okomi na biso na bana ata 6. Omoni lokokota ya classe yango naza boye. Biso mpe badidi wana baa bandeko, cousin propre na masi wana. Lelo toza mpe na bakombo, plaisir eza ke ah, type wana moto abayilo, ah, soki bayilo te mbele tonga toyebele mosusu après. Mais esalaka nga fierté mpo partout azolela, so bomoni, bomoni nga nalobeli makambo ebele, oyokelaka bato likunya te wana bokasi mokili ya biso banso toza bakolo baloba boye, ezala mayele, mokili ezali se moko, on vit qu'une seule fois, oyeba kokanga chance, bapesa moto nyonso te awa na si, oyeba mokili etoni nkele otina nini bokesa po eza maloba toloba ya juste. Toflatter ye te, toexpliquer ye mpenza ndenge eza po aza frère na na ntina koflatter ye te. Soki fo naswanisi na oswanisi, tokobongisa na biso mpo nga aza ndeko, singa famille katana te. Ebendana. Featuring na Werrason ti lelo banda. Toyembaki deja mama vie Simaro, emonaki te. Ezalaki kaka na contexte mosusu, parce que tomoni na vie Simaro biso nde toanda. Ya vie Simaro tokomeka na rodage ti. Borodaki kaka. Totala nanu soki koloba ya bien, mais bomeka nanu, totala nanu esala nde namoni esimbi te. Sikoyo nayebisaki Didi kutu, so ya moyen ezali, atya biso maboko, tosala mpena palaki ata moko, totyango na marché. Mais kobosana te ke Ferre, kopo wana ezala ya Ferre. Ah bon? Moto abanda cope wana eza Ferre. Et qu'est-ce qui s'est passé? Ma grand na ye aye euh, soki na osala ndeni. Osedeka. Ok, ouais. papa. Non, bango tu baka baleki na ngai te ngai naya na bango. Oh. Ferre moto aye na cope ne moto ya liboso yaya ngai nalingaka toyemba mpo euh, ndenge biso tokobela ye bave dino nalobi kaka na tv lelo ke non nde elala Ferre ayaki na palais lobi nango wela leki obenga mpe nanga fo toyemba no mpe kester akufa totikali kaka na yo foka toyemba ah. mais master mais leki no ototoyembana nanga fa yaka mpe torepete nzembo yango o oh, naza na états-unis mama pata alobi nazela lano exauce abengisi ngai On espère que ça. J'espère, mais exauce otikeli mwa temps. Vraiment nani de la mfinda. Vraiment mais le pain on peut abantu ya vraiment ke bato hein. Hein kunga beta sala quelque chose. Ndo siko faire ndenge aza nazotala kaka bebe cope na ngai mais oke na mpa ndeko na mna bundundu sikoyo bozoyemba pe te abengaka tosolaka ah donc ndenge eza wana fo tosala tout en tout cas so fere aye euh, nani de la mfinda En tout cas, sauf Ferre aye avant, toyembi na Ferre. Mais pourquoi pas vous trois Ça peut arriver aussi boyemba no Te bino mitatu ndenge bango baza na makambo na bango bauta na kuna na nini bambutu mbutu na bango omonaka te nde bazalaka kuna nga alinga kokota makambo ya bato ta eh, nga kimia Reddy Amisi moto ya kimia mais il y a un moment où on a vu Reddy Amisi en désaccord ah. avec certains de ses collègues. À un moment Reddy Amisi était en désaccord avec Koffi Olomide. Ah. Il y a un moment, Reddy Amisi était en désaccord avec euh, Félix Oisé, quoi. Ouais. Il y a un moment, Koffi Olomide euh, bah, il était en, en désaccord avec Manda Chante sur Makama 32e anniversaire, il y a Viva la Musica. Ah, Pourquoi non. toi qui c'était c'était pas avec euh, Manda Chante pour Reddy a quitté à mon été na Viva na, na nini moko na anniversaire moko ya Viva la Musica. Mm. Et c'était la polémique est belée. C'était en désaccord. Mais maintenant, je crois que ça s'est arrangé. Toi, tu es... Les gens disent que Reddy aza calme. Quand tu es en désaccord avec deux ou trois personnes, donc, moment, on dirait calme à Reddy et ça masqué. Non, naza, naza humain. Naza hypocrite te. Ko éviter ba problème elingi oloba te oza hypocrite. Ko éviter ba problème eza kaka ki oza no conflictuel te olingi te likambo ebenda na loba singa. Soki toza na désaccord, eza désaccord. Moko olobi te toyaki na désaccord na makambo ya sokoda. Oui, oui, na vous êtes en désaccord na makambo ya sokoda, oui. Donc, tu as traité bango ba voleur. Que ba yibi. Nga na nga traité bango ba guignol mais nayebi te naloba ye bongo. Mais bolandaka contexte ya makambo. Na, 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 na ngai vraiment naza moto ya conflit te na ngai naza motu te ya koswanaka kolobaka lobaka non mais nazala na makambo mosusu ederangeaka nga makambo to olobi lobi wana c'est sûr que mibale misato ederangeaki nga euh, oyo alobi boye alobi bien te ça me dérange donc wana aza hypocrite te je réponds euh, oyo olobi mpe ya félix na réponda ye na boyebi position na nga na makambo wana ezalaka mpona kosalir papa yemba te nasi na répondre yango soki 10 fois soki 15 fois donc nalobaka na nga te mpo na ngai na fai na nga boye non nde bato mosusu basala babuse on a créé mwa bor moko batalaka te nga batalaka nga na banzembo batalaka nga na makambo babuzoba te oyo aswani na fulani non so oyoki mpena na na désaccord na motu soki eza mpena désaccord so oluki mpe bien oyoka makambo na oloba eza ya buse te oyoka na odefendre mwa eloko moko boye eh, sokoda Avec la Sokoda, ça s'est arrangé nayebi te soki esarrange mais nayebi kaka bato bachangea bato Mais parce que au contraire, vous avez droit d'auteur na yo na nini. Oui, droit, droit d'auteur Lisa eza mbongo na ngai te droit d'auteur nakozwa yango na Angola nakozwa yango na Cameroun nakozwa yango na France Parce que j'ai suivi une émission lobby fallait droit d'auteur bayebisa nga Reddy nzembo no oyo ebetaki na radio chiche na mboka boye mbongo na ngo yango oyo yango ndenge natuna est ce que bakoma kosala ndenge wana to bayaka kaka Reddy mbongo na yo boum Lisa olobi makambo ya solo azoki ata na supermarché osombi eloko baopi otike madame opesaki 100 kwanza 1000 kwanza tala osombi eloko oyo komona boye ah, ezalaki etalo boye biso leta tozwi tv ya boye mbongo nde ezalaki boye reste nango mpe yango bongo kuna mpe ifale ezala bongo mais tozwaka bambongo bongo ewuti wapi eyaki combien ya album nini eyebani te. Est ce que ezalaka ndenge wana? Biso eza na album soki ata misato ata mine, miyebisanga ke mbongo oyo euti na mboka boye, banzembo oyo ebetaki yango oyo, mbongo oyo ekotaki yango oyo, biso leta tozwi boye, oyo yayo etikali, nde babengaka transparence. Mi oyeka na mbongo no liza didiki nwana yango atindi kaka mbongo no yango oyo ezali mbongo ezali combien yango wana kaka boto yo sepela ezalaka te batindeli yo bongo oh. mbongo bozwa nango ya ngai moko bokomosala nanga lokola bodefisi nga. Donc ezali mamaka yango to oyoki bafala to ebima wana ezala te kaka fala ya pamba, soki toyoki mpasi ke bato bakufi batiki basi na bango, bana na bango, bongo bino bozogere bambongo ya bato wana, bino botambola na bavoiture ya cher, bato wana batata na bango, basi na bango na bana na bango bayaka kokemande ba 1000 $. Namonaki yango juste te. Donc na soki oyoki vraiment nalobi eh, baproblème moko elobaka mai eningana ya pamba te, seki mabanga eza na se. Voilà, donc quel est le regard ya Reddy Amisi vers bacollègue na ye ya Viva la Musica? Donc bao ozalaka na aussi, je parle de bacollègue de votre époque. Viva la Musica oyo batikaka na Poto. Olobi bien. Regard na yo epa na bango eza ndenge nini? Bastino, bamisusu nyonso? Bagloria, bajanana, mais regard eza kaka boza bafrère te, bamananga. Ntango bovandi na bato 20 ans esika moko wana, basouvenir ebele ya ebele ya bien comme mpe ya mabe, mais baza bamembre ya famille. Je pense que chaque fois nayokaka bakomi wana, moni totuni bango mpo kotuni nga po bandeko na nga te. Donc nayokaka kaka bien, sauf moto na moto. Lelo tokoli, oyebi kaka yaka neti boyaki na ndako tata na mama, un moment donné, ah, nani akoma ne professeur, ah, nani yakoma nani. S'il faut lelo bosangana boyemba eloko? Te, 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 po bosangana oni ese wana banostalgie ya pamba. Te, mokolo orchestre asa akenda, oyebi ndako ya motu, soki tata moto aza kopesa ordre, soki akufi, bato tu batikala bakobata désordre ya na bino. Akomopesa lwaki lupango ngam na okonza petit moko alobi ye nani petit na oh, ta batipo lupango apere ta, ça fait désordre. Moto akoyokela moninga aza te. Oyo oloba oyo ozozwa biso neti bato na misala e oza lupango ya papa. Donc mieux vaut ezala kutu te. Bosala likambo oyo bosala na moto oyo bozoyokana. Omona famille, okozala yo leki na grand frère mpe grande sœur, boyokana, bosali mwa makambo na bino apa, me kosangisa bato nyonso ezala bien te, mpo boyokana te bino nyonso, mpo père aza te. Parlons de Viva la Musique à Bailo Canto. J'ai suivi une émission parce que les gens balanga Lisa tuna Bailo Viva la Musique etikali asali nango nini, azala idée nini pona Viva. Oh wapi Viva la Musique? Justement, je suis en train de venir. Oh ya poto. Non, je suis en train de venir. Bazolo ba Viva la Musique oh basali na papa yamba na Abidjan. Ah. J'ai eu à suivre des émissions, oui. Oyo yo olobi ke baza Viva la Musique te, baza nouvelle. Batem na lobi bazalaka Viva te, yo moko olobi Viva ezalaka na poto. Ozoloba maloba mibale mibale. Non, yo moto olobaka bongo. Yango eza bongo, Viva eza mibale. Viva ekendeki poto ya suka na bino, babe yango Viva la Musique made in France. Voilà, Viva la Musique. Oyo mosusu babe yango Nouvelle Écriture, Viva la Fondée en 1996 ah, par Chabani, voilà. Record et ah, tout, tout, historique wana nyonso. Ah. Voilà. Quand tu dis ça, les bato bazomona lokola olobi après na suka olobi ke soki basengi yo que Bailo service, toza na besoin na yo, okoya. Mais lokola bango dia bakomi kobenga bango Viva la Musique et que yo olobaka kaka ke baza Nouvelle Écriture, ntango 4 moko bakendaki bakomisi yango Nouvelle Écrita, yango wana après papa oyo bamonaki bato. Wana eza histoire. Okolinga bolobaka n'importe quoi sans bose référer na nyonso elekaki. Eza mémoire, aide mémoire, faut bato bayebaka bouti wapi, bokomi wapi, c'est beaucoup mieux. Soki bozozape na moto ayeba ete azwi histoire ya lokuta, komo 18 ans na misa, bato bako oh, eza bongo te. Nalobi prostate eza maladie oyo eza na makambo ebele, mais na 2 minutes oyo nakoloba kaka bapoint essentiel. Tolobi prostate ezali maladie oyo ezwaka bapapa. Balobaka ete prostate eutaka beaucoup plus mpona bapapa oyo basalaka rapport sexuel mingi, mais eza bongo te. Prostate eza maladie oyo eza kozwa bato de 40 ans na komata, oyo bakokoma na difficulté ya kosuba, c'est-à-dire papa soki amoni déjà Oza kosuba, masuba eza kobima na vitesse te. Oza kosuba, masuba eza kobima na de nzela. Oza kosuba, posa ya kosuba eza lisusu te. Eh, eza osila te mais masuba pe ezobima te. Yeba ke no papa ozo developper déjà prostate. Prostate wana ememaka pe faiblesse sexuelle. Donc pona nini ekomi na inflammation na niveau ya prostatite, donc okomi na maladie prostatite na niveau ya prostate wana, oyeba ke no oza déjà na kati ya prostate wana. Prostate wana, traitement na yango ezalaka kaka opération, opération. Mais na cabinet docteur Hakim, toza na traitement sans opération ya prostate. Quel que soit oza kosuba, masuba eza kokende su na vitesse te, ata 1 mètre ekomaka lisusu te, oza kosuba, posa ya kosuba ezosila te, yeba, yaka na lombangu na cabinet docteur Hakim Shebi José, ou bien obengi biso na plus 243 84 06 55 760, ou bien os'abonner directement na YouTube ya Dr Hakim officiel. Wana okozwa traitement ya prostate. Donc tolobi prostate wana ememaka faiblesse sexuelle, prostate wana ebomaka, prostate wana e ezali maladie moko mabe oyo eza kobika na produit naturel na cabinet Dr Hakim Shebi José. Fo banda lisolo ndenge ebandi. No, eza boye ndenge outi oloba wana. En 1996, créé par Chabani Record et tout, bazali korépéter na la samba, eloko eza la samba lelo. Ye mutu afutela biso batransport, kolesa biso, kolouer instrument pa Ben Nyamabu. Voilà, c'était ça. Mo nde basalaka orchestre, nde fondateur, parce que orchestre ezaka te onga nasala orchestre mosala ondeli. Voilà, mais lokola bato nyonso bayebi parti wana te, peut-être bato mosusu bazomona, on dirait oignoraka bango. Bato oyo eza koignore baleki yo, est-ce bozala na courage ya kosenga yo? Mais na makambo oyo toloba wana, nazomona ignorance te. Toza parce que bango bakomi babengaka bango déjà Viva la Musique. Mais baza Viva la Musique par procuration, mais Viva la Musique, mais bakende poto na 85 te, mama. Oui. Sikoyo oyo bakende na poto wana, Viva la Musique. Viva 1, Viva 2, Viva 3. Ah, so bolingi eza bongo nzoka. Ah, Viva 1, Viva. C'est ce que, c'est ce que les gens communément appelé na te, eza bongo te. C'est-à-dire, il faut faire attention. Bato baza kolinga Viva la Musique ya baespérant na biso, bamiretrouvaka te na nouvelle écriture. Zolanda, so nouvelle écriture ezobeta, bafanatike ya Viva oyo balingaka Papa Wemba bayaka te, bamiretrouvaka te, parce que eza philosophie moko te. Eza kaka nkombo nde bobambi, mais e matière eza na kati eza moko te, ni façon ya koyemba, ni composition, ni makambo ebele. Donc eza te ke nazo ignore bango, nazo rappeler kasi bato boconfondre te mwana mama leki na mwana mama kulutu na cousin na cousine. Mais babengaka biso mpe bafrère, mais motu moko alobi te ye aza frère te, mais aza cousine. Bino ekomi azo ignore. Non, eza mpo bato bayeba towuti wapi, tozokende wapi. So babengi nga lelo, mais eza na cadre te ya oyo nozoloba, eza na souci artistique, eza bakombo te. Viva wana ezalaki oyo toloba, eza histoire. Mais oyo tozoloba, oyo bainvite nga nasala eloko, ekomi travail. Oui, parce que l'histoire, il y a des gens qui ignorent ça, qui disent que. Qui ne savaient pas. Redi Akosi. Mais etali bango. Natanga komba bato nyonso. Gabi Chabani Lekolo azalaka wapi? Azalaka botuni ete bongo koloba koma motu. Nazoyebisa bino na baplace na ndenge ezalaki na place tozorépéter na moto asofuti instrument. Soki moto aza na baelema, le contraire nango. Rapidement, parce que nous parlons maintenant de, du 20 production et les 25. Bolobi kutu makambo ya production. Namoni escala suka. Production. Tu dis le 20, le 20 production le 25, donc le 25, la particularité de ce concert. Lisa Taki Pega. Le 25. Chers amis, vous qui vivez en Angola et partout ailleurs, vous êtes à l'étranger, vous allez revenir, Paulo dos Santos Guerrier, comme Lelo, ah, président, c'est pas Jeff Nadi était à Angola, bino nyonso, ingénieur Nzoko, toza na Papi Bailo, akutani sikoyo na le vrai Bailo Kanto ye waza. Donc Bailo faux, Papi Bailo na Bailo vrai. Bailo faux. Parce que atambola na kombolo na mboka. Bailo 1 na Bailo 2 bino. Toute la famille Kinwani, Masamba Kinwani. Oh, Masamba Kinwani akoma moto adanse. Ah oui. Prêtre osakana te. Osakana te. Président biso invité, parce que bango balinga bayokala monoko na moko. En tout cas, na invité bana nyonso ya Luanda. Epai nyonso boza na Kafufu, Même na Bakafufu, na Lukapa et na tout partout Wiji, ailleurs. na Lukapa, Na Lukapa, na na Lukapa, Kabinda, na Kunene. Kabinda, Kunene. Bafala towa baya te. Fala towa te. Bafala Mwintu baya. Bafala Mwintu baya. Na caméra oyo azofilme wana, leki nanga De pale Chris Nimi, voilà. Wana leki nanga mpena de Chris, ya pesa biso baimage ya mystique no boyo ebele. Nga nasala mpena commentaire te. Ya wana mama na bino na tata na bino na ya na bino asisa classe, bokoyoka soni te. Motu te akoloba omemi nga mpona nini. Non, bokosepela. Tata na bino azoyemba nzembo, yo mpo ozoyemba yango. Bêtise te. Eloko te ya mabe. Ofungoli mpe monoko ozoyemba na bakana ngai kala devant papa no mama baluka vi na ngai ebeba sans lika papa na aloba. Boyoka basakina, boyoka baokito, boyoka ba Tokomi na suka, yebi esila naye. Napesa nao Gladys, mwana ya Gladys Kinwani, ya qui est ya rentrée Didi au Kinwani, Canada azongi hier. Canada. Bon Ayaki retour. mpona makambo ya obsèque ya Raoul ya Tondo koko Bailo na ye. Toza susu na Masamba, leki ya Didi Kinwani. Masamba Kinwani, Oyo présidence. boyebi kombo Masamba wana, bapesa ye ya vie Kamitatu mpena. Ah, ndoi na ndoi ya papa Kamitatu, oyo ya tata na oyo ya politicien. Papa Yves. Non, papa ya Olivier Kamitatu. Olivier Kamitatu nde kombo bapesa Masamba. Donc bango baza bakinwani, mais lokola tata ya bango aza camarade ya tata ya badidi, bapesa ye kombo Masamba. Alors Gladys ti napesi mbote ti yo na ndo awa na Luanda. Pierre Binda, yo yebi, tala. Difficile na vie ya moto. Difficile te, kolobaka koma difficile na vie ya moto te. Ya opesa nini yo komonoka? Facile. Fo olobaka facile. Facile na vie ya moto. Facilité na vie, koloba difficile te. Ekoma yaka nini? Ndalobi nga azalaka nanga moto ya libabe, omipesi libabe, eza bongo te. Alors Sisi Selenge, mwana awa na pe mbote tiyo na ndo Pierre Binda, Paolo Tudilo. Le sénateur. Te, ezali, ezali. Le sénateur. Le sénateur nyonso Paolo ozosala. Tudilo, le producteur le plus frais. Ah, le producteur qui ressemble à un artiste musicien, comme s'il chantait, alors que c'est un producteur. Alors que c'est un producteur. Asuchondo et pas le Sako. Eddie Murphy. Jancy Mayas en provenance de Poutouville, Fumutalia et pas ozali docteur Jacques Mujinga, pesi nanga Pepi Bailo. King Solova. Ah. Tokomi vraiment na suka. Nga Esili déjà. Nalinga ntango olobaka na mwa portugais, mpo ndenge osala bafala towa moloko moko ya portugais, ndenge obetelaka bango wana na mwa nzembo moko ya suka. Ngana ke tokabola. Pardon, nayebi kaka nzembo nemba eza espagnol na ki portugais. Loyo naloba la nueva, nalobaki la nova. La nova eza portugais, na espagnol elaka la nueva. La nueva. La nueva generazione son las personas que tienen las nuevas Las nuevas ideas. Ideas. Gracias. Van para darme ternura, solo una palabra suaviza mi corazón. Acabaste con toda mi inteligencia. No se toma la decisión así en un matrimonio. Oh, dile mía, razón tengo me las quita, porque así es gané. Te Non, Quel continue yango. matrimonio Te, que es lo que puede pagar. Sakina. Zakina na kosenga na Je le dis bolingo à na ingénieur, biso cette ezala chanson. lokola papa na mama. Oh, oh. Ofundu zaki akina te o okoya kokufa liwoyo ya somo, bato bakokima na kolela. Zakina nalela ndenge nini? Bamoni chanteuse na bino Angola. Ah. Featuring na Bye, bayo. bye, bye, bye. Ciao, ciao. Bana Luanda, Ah. mbote na bino. Bana ya Kabinda, mbote mbote. Bana ya Bana ya Lwanda, mbote ya trop. Oh, petite Elisa, mbote. Sangi. Oh, petite Sangi, mbote. Ah, suki se wana petite sœur nanga, napesi ye mbote, Sandra, ye moto alambela so badamaza. Eza mpe na bapetit misusu awa, badanseuse wana, kombo na ye la gazelle. Tokoyosa émission mona badanseuse wana. Yo wana la gazelle. Ata sisa ya la casa mpe bayokanaka te Boutu wana kuna, petit Tshala Mwana te, ye komone Kapinga. Kapinga. Ester Kapinga.